Oui. Shalom, shalom, libota na nzambe. Shalom, shalom. Ba mama ya kombola bopeto. Ba papa ya kombola bopeto. Bana na nzambe nyonso bisika bozwami. Mbote na bino. Ba bonne année na bino. Ba nouvel an. Vraiment. Nzamba za malamu. Nzamba abateli biso. Nzamba abateli ngana yo. En tout cas, esengo lisusu kokuta na lisusu na 2019. L'émission de kitoko ya kombola bopeto. Nzamba pambola yo. Flore, nzamba pambola yo. Nicole Kembo, nzamba pambola yo. Bisiko ozali. En tout cas, nzamba mona bino nyonso. Ndeko na ngai Nicole Kembo. Invité bandeko mususu o tolandaka kombola bopeto ensemble. Vraiment. Janine, nzamba pambola yo. Bisiko ozali. Bolimbi c'est ce qui peut-être dans autres tanga bien te tozama musika na caméra na biso nzamba mona bino nyonso boza brancher na tango yo. Amen, amen. Mikole sali mo ebele faute ba préoccupation musu tozalaki nango melangolu na nzambe tomona ni susu na ne na biso ya sika. Vraiment. Nzamba la mapesinga na ope mabateli biso mingi tozalaki na bango bazali te nzamba pambolo ma sœur na ngai mangaza nzamba pambolo Dorcas que Dieu te bénisse. Vraiment. Tozalaki na bango bazalaki pe na ba projet lokola ngana yo me ba moni te me na ngolu na nzambe lelo ngana wa tozana bon moi tomona ni lisusu na pokwa na lelo ndeko na ngai na kosenga yo kaka koyeba ko inviter bandeko mususu bisa moko ba mama na bisa kombola bopeto ba ye baza déjà wana na terrain. Amen. Nzambe abongisi makama kitoko tokukoloba na pokwa lelo pona ngana yo. Donc yakobosa na te comme d'habitude. Oko partager mate ya po ndeko moko pe azala beni na nzela na yo nzamba kopambola yo. Amen, amen. Tomona ni lisusu nazo sepela benga baninga bao baza deja na ndaku na yebi kesi tozongi touti misala tozawana lelo pe toza pe na temps moi détente mukie zana mingi bakie pe misala te bana baza na ndaku donc moi temps ezali Hi toloma la kopola bopeto biso ba mama Felande. Bien aimé dans le Seigneur, tozotika mama na biso comme d'habitude na maboko na nzambe. Nzambe abanda na biso. Ye pe asidisa na biso. Yenda dérouler na biso. Ne m'inquiète que Dieu te bénisse, ma sœur Judith. Amen. Maman nanga invité bandeko. Benga bandeko kabola partager message toza déjà awana. L'émission na biso kitoko comme limesana. Manganza Dorcas nzamba pambola yo. Amen. Tozo bondela tozo tika mama na maboko na nzambe. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Alléluia, alléluia. Nous te louons, nous te louons, nous t'exaltons, nous t'exaltons. Gloire à l'agneau, gloire à l'agneau. Alléluia, alléluia. Kolo tukumisio po toza sumalamu nzambe na nguya nyonso. Papa to yesu kopambola yo pona bolingo osali biso kolo. Yo batelaki biso Seigneur. Osali biso sous faveur na pokwa lelo lisusu. Tomona na lisusu kolo. Liboso na etando enkie na oyo sungi kati na biso ya kopartage na bandeko nzambe pona sujet oyo tolobela na bandeko na biso Seigneur eza na makasi na biso te nkolo yolobi sans toi nous ne pouvons rien faire avec toi nous ferons des espérances Seigneur tozosenga lisungi na nkolo molimo mosantu sunga biso kamba biso epi bandeko oyo mpe bazolanda biso nkolo tosente saint esprit oyo dispose bitema oyo dispose matoyi nkolo ete lelo bakoyoka na poko lelo nzambe ebota makoma malamu na kati na bomoi na bango Seigneur wana lokumu nkembo ekozonga epai na yo tokumisio nzambe na lola toelevo nzambe na bomoi oza malamu dans le nom de Jésus. Nzambe apambola bino bandeko na nga bozolanda biso bisika bozali j'espère bomoni wana tomasone déjà thème na biso lelo tozo parler sur l'infidélité dans les mariages.
Eliane, que Dieu te bénisse, c'est ce qu'on a dit na France, Nzamba mono Eliane, partagez ma te ya baninga bayoka, sango na nzambe na nzela na oko za la béni, na kombo na Yesu. Tozolo bela lelo sur l'infidélité dans les mariages. Ndeko na ngai, Bible lobi ki aza pa nzambe zalaka te, il a créé tout pour un but. J'espère oyoka ba mateya, oyoka ba lobela mais lelo to koti 2019 nzamba lobi to banda lelo na likambu oyo. Inspiré biso vraiment to lobi likambu ya fidélité na kati na mabala. Tozo mona na taille na ekeke oyo mabala ebele eza na ba problème, Satan na koti mingi infidélité zui place vraiment na kati na vie ya bana na nzambe na kati na mabota na biso. Nde lelo moni tozo kolobela likambu yango. Parce que Satan a sepelaka na libala te, a sepelaka na mariage te, akoya pona koya ko détruire, donc azona makambe belé na kati. Yango moni lelo tozo kolobela parce que na kati ya infidélité nde tokomona kuna e yaka na makambe belé ba cause belé yaka kuna. Na kati ya infidélité toko parler ba cause o ezali ko ya na nzela ya infidélité. Toyebi ke mingi me maka divorce et puis nini esala ke divorce ya. Et puis, ils allaient infidélité. Et puis, cause nini ko sala ke mutu asa l'infidélité. Aux hommes, nini ko sala mutu asa l'infidélité. C'est-à-dire, ba raison nini, de ba cause nini e sala ke mutu asa l'infidélité. C'est-à-dire, tant mutu asa l'infidélité, nde memi divorce. So nini oyo e sala ki e pas l'infidélité na pe memi abango divorce. Donc, tokolo belango na kati o ezali na thème na biso oyo. Bien aimé dans le Seigneur, nabi que mikole belé, et ça bande comme ça baza surpris que est-ce que baza surpris que bam koyoka ke ba mama comme bazali mais nanzela na yo okoki susko ko rappeler bango ke toza déjà wana nanzela na osepela makasi vraiment bisika bozali tant bozo partager mateya benga na téléphone benga bande ko basi mibali tozana balande ko ekozana malampo na biso. Donc toto nga to lobia sur l'infidélité parce que mbutu zokota Satan azotelema makasi pona kwa na makambe belé bana na nzambe na kati na ignorance, c'est-à-dire tozomona ka infidélité zelo moka ke na tongo makambe kolo oke kaka osali divorce ye muta sali kaka boye Satan azozwa les devant, Satan azosala misala makasi na kati na vie ya bana na nzambe. Donc moni lelo nzambe na bisa sengi to lobeli kam na infidélité et puis ba cause na ngwe ko ya oyo to ko épingler na kati awa na yebi ke boko zala béni boko soso makambe belé et ko za malamu pour la protection na biso puis protection ya mabala na biso. Na ko mekana no mwa muke ko zongisa malobe pa ya mama na ngai mami akoko lobela biso no muke pona infidélité na zongisi malobe pa mama na ngai mami mokango. Vraiment na pesi mbote na bandeko nyonso tu oyo bazolanda biso. Nzambe penza apambola bino, nzamba sala bino bolamu bandeko nanga. Amen. Ya solo soki to simbi sujet o ya infidélité ke to lobela sujet o ya infidélité parce que tozo mona lolenge kolela ekoti mingi vraiment na kati ya mabota. Tozo mona ndenge pasi ekoti vraiment na kati na ba famille, eza na ba famille ebele oyo penza eza kolela makasi. Ba famille ebele eza vraiment ko passer ba moment moko vraiment ya souffrance, bato bazolela na niveau moko vraiment eza ya kusakana te pona nini parce que mabe esi ekoti na kati na mabota. Yango moni nzambe na bolingo na ye, nzambe na mawa na ye asepeli to eba na kolobela thème o ya infidélité. Po infidélité ya monde eza cause ya ba divorce ebele, soki to ya divorce eza ko s'augmenter na kati na tana biso ya lelo, raison penza ya makasi o ezo mema penza ba divorce wana mingi eza mingi penza likambo etali infidélité. A cause ya infidélité ne mabala ebele eza brisé, nde ba foyer ebele eza brisé, ba couple ebele eza brisé pour na infidélité. Yango wana nzambe na bolingo na ye alingi vraiment to parler na sujet oyo na thème oyo. Yango to koyeba na kotala na nu définition ya infidélité. Infidélité eza na nu nini? Po to kokana pe ko sosola ngo ko comprendre ngo eloko nini oyo elingi koloba infidélité. Soki to tala ngo na kati na dictionnaire, tozomona ba yebisi biso ke infidélité eza manque ya fidélité. Donc eza manque ya fidélité dans les sentiments, en amour. Donc eza manque ya fidélité à sentiment et en amour, acte qui en résulte. Donc tozomona balobi ke eza manque
donc eza manque ya fidélité donc esika oyo fidélité esengelaki ezala ntango fidélité eza lisusu te nde tozomona infidélité eza kosinstalle donc infidélité eza manque kaka ya fidélité yango wana nzambe alingi vraiment ke tolobela nini oyo parce que toyebi na kati na libala ntango tosalanaka baveu ya mariage en tout cas eza soki tobi tobanda penza au départ mama na ngai ya libala bato mibale ntango balinganaka ezalaka vraiment au nom de l'amour nde bato bakendaka na libala pe tolapanaka bandai ke non ndenge tolingani boye eza jusqu'à ce que la mort nous sépare donc ezalaka fidélité nde mutu eliaka biso tokangamaka na lien wana na lien ya fidélité mais tozomona ke tout en long ya parcours ya bato infidélité ezoya kokota infidélité ezoya kosinstaller alors infidélité ntango eza kokota yango eza kwa kolongola fidélité donc ezomema bokabwani na kati na biso yango mpona yango na olinga totanga passage moko totanga nano na Hébreu totanga nano na Hébreu 13 Hébreu 13 chapitre 4 Hébreu 13 chapitre 4 Nzambe azoloba na biso boye que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal excepte de suivre, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Tozomona bazoyebisa biso ke mbetu ya libala esengeli liboso na bayebisi biso babi libala esengeli nanu liboso ezala honoré. Libala esengeli ezala honoré na misu na Nzambe, esengeli ezala honoré na misu ya batu nyonso. La raison pour laquelle tango tolinganaka tosalaka nini tomemango na niveau ya l'état, toke na l'état, toke nango na église, tobanda na famille après toke nango na l'état, après na l'état toke nango na église pona kozwa bénédiction ya Nzambe. Donc tosalaka ke libala na biso ezala honoré na misu na batu eza bien eloko oyo batu mingi basala eza très important ko sala ke libala na biso esengeli ezala honoré na misu na Nzambe na misu na l'état pe na misu na église. Et puis baye koyebisa biso lisusu balobi ke et le lit conjugal excepte de suivre. Nzambe azoloba ke esengeli tolongola suivre na kati na ba lit conjugal na biso. Donc esengeli mbindo ezala te parce que libala eza lié moko sacré. Amen. Libala eza lié moko o ezali parfait, eza lié moko saint. Donc mbetu na biso ya libala ekoki jamais kokota salite. Eza place moko o esengeli sainteté ezala, o esengeli perfection ezala bo peto esengeli ezala na kati na ba lit conjugal na biso. Yango omoni Nzambe azali koloba ke esengeli toboya mbindo nyonso o ekotaka na kati na ba lit conjugal. Esengeli toboya salite nyonso o ekotaka na kati na ba lit conjugal. Et puis soko continue balobi car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Nzambe akosambisa ba impudique na ba adultère. Donc parce que adultère na infidélité to so zango ezakaka eloko moko parce que eza tango mwasi akosi mobali. Poso keneti na ba synonyme mama. Natikela ona liloba o loba nanu comme ça toko kota lisusu mwa kati sima. OK, Nzamba zaloku mama na ngai apesi biso définition ndenge atangi kuna na dictionnaire. Alobi biso su na hébreu ande Nzamba zoloba ni ke lit conjugal ekoko zala suite. Soki to kei plus tozomona ke eloko zoloba mami kule zali kambo ya adultère. C'est-à-dire tant tozoba likambo fidélité, fidélité zali ke mwasi oyo azali marié abimi libanda kolinga mobali mosusu mobali oyo azali marié abimi libanda pour ka mwasi mosusu alors à partir ya wana soto bi ko libanda niki ake ko kuta na nzoto ake ko sala ekoko ko sala adultère libanda ne ake ko bima libanda nde muto na sali adultère nde muto abongo to loba awa na hébreu ke assuire lit conjugal. Donc tant que ce koloba ni que c'est-à-dire que adultère eza lokola ke to robenga ngo ezali ba relation ezali extra conjugale. C'est-à-dire muto abala ake ko bima kote mususu mwasi abala ake ko bima na muto bali mususu tant que azana libala mobali opaza na libala ake bima na mwasi mususu. Na sens tozo lobana. C'est-à-dire to romeka no ke kotanga awa na proverbe 30 18 à 20. Proverbe 30. 18 à 20. Oui. Proverbe 30, 18 à 20.
balobi na biso boye 18 à 20. Il y a trois choses qui sont au-dessus de ma porte. Pardon. Il y a trois choses qui sont au-dessus de ma portée. Même quatre que je ne puis comprendre. Amen. La trace de l'aigle dans le ciel. La trace du serpent sur le rocher. La trace du navire au milieu de la mer. Amen. Et la trace de l'homme chez la jeune femme. Amen. Awa na proverbe 30, 18, 20. Biblia zoba na biso nike. Mutozoloba oyo ezali na roi Salomon. Tanga zoba na biso awa ke. Il y a trois choses qui sont au-dessus de ma porte. Même quatre. Donc même quatre. Trois, même quatre. Que je ne puis comprendre. On a besoin comprendre la trace de l'aigle dans le ciel. C'est-à-dire, tangu ndeke aso pumbwe likolo atika ke lembote. Toye abalobi lisusu les traces du serpent. Les traces du serpent sous le rocher. Bande kolanga na yo toza awa toyebi nyoka. Nyoka so atamboli likolo ya libanga. Okoyeba teke nyoka lekaki wana. Tokiti abalobi na biso lisusu que les traces de l'homme chez la femme. Lo lenge moko pe. Tangu mwasi to mobali. Azo sala adultère. Trace wana ko yeba na teke mwasi oyo. Abimaki na mobali. To mobali oyo auti ko bimana mwasi. Et ça difficile pour ko connaître ango. Mais mutaye barakaka ke mutu oyo auti ko bimana mobali to ko bimana mwasi ezalaka na tangu oyo mwana mwasi tanga azalaki nanu vierge. Tango abebisi bolenge na ye virginité na ye c'est donc mutu ayebi ke lelo foma makabelegi na nzoto na ngai. Ata biso baboti lelo nde tozalaka so komonika ka mwana na ba age moko boyebi ke makamesami okoyeba ta betolo lisolo te. Mais ce qui se poussani moi ça va na kata libala tango sa bimia ke sa likambo eza difficile pour na komona. Eza difficile. Ndenge moko bazolo banike nyoka soka matili kola libanga eyebanaka te. Mwasi so nyani ndeke aigle tanga sani kolona likola zo pumbwe okoyeba te to mona kutu ba vion muso mona ya tiki trace bwingi nini soki ninde balobaka wana ye mwene leki. Mais o ezali ya makambo oyo trace eyebanaka te. Mutu kaka yema koyeba neke esikali na uti ne esikali na leki. Conscience a mutu. So toto ba te mutu to sale adultère aye nango na ndako akoti nango na ndako salon de tolo banike ezape ekoya ko memana ba conséquences conséquences nango mingi ezali ke adultère wana tenge ya wana be ekosala biloko ekosala infidélité muto déjà si abimi libanda ya li mariage na akesala infidélité o nzambe azopekisa o nzambe azoboya na kati ya libala abimi akesala infidélité sikoyo tango mutu akesala infidélité tango azozonga na kati ya libala na ye nde azwa na ba problème et puis eloko nini ekosala ke mutu oyo akele abima libanda mutu oyo akabwana na mwasi po mwasi asala infidélité cause ya infidélité ezali komemeso na ba divorce siko eloko nini epusaki mutu anga ke kosala infidélité tant que les caméras infidélité dans les mariages et ça n'a pas cause mutoko vanda ka pamba te ka ba vandi ka c'est l'infidélité non ça dit fait ça les locaux moko et ça là qui ya que c'est l'infidélité tant que ça lango et même peut-être divorce les locaux ça là qui wana ngala c'est pas revendre non lisusu te bona divorce salami ce que cause wana infidélité même divorce ce que cause nini pe ça la gemuta que c'est l'infidélité na kata mabala ndio mwa mabala ekoti mbutu okomona mutu ka mutu na boya baboya ni te infidèle ye infidèle infidèle wana eyendenge nini baboya na baza divorcer ezaki kala pamba te eza ne loko moko songolo oyo yaki wana po mutu ke kosala loko wala po mobala na boya to mwasa na boya c'est il y a des tolbaki ne bande to na olo babike eza na makambo nzamba pesi biso to epingle awa oyo eza ba conséquences. Il y a infidélité, il y a infidélité, il y a divorce. Et puis, conséquence, il y a nini, il y a comme mamout. Ah, c'est le fidèle.
asala infidélité na kati ya libala mutu abimaki eluka mwasi opondo babikama adultère abimaki eluka mwasi to mwasi akeluka mobali eloko nini esalaka eloko nini ekozaka nini epusaki mutu wana bien aimé so tobi tokende awa badisciple kutu batunaka yesu tokende kotanga awa na Ephésiens ute bande na mokili likambo na libala tolobela kulikama libala ata tolobela mingi likambo adultère likambo infidélité nde toparle plus awa adultère oyo ezosalaka mutu akoma infidèle uta na jeunesse kuna baloba makambo yake ya libala tozokende Ephésiens 5 Ephésiens 5 toke na 30 na 31 je crois. Ephésiens 5, 30 à 31. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Amen bandeko na ngai. Amen. Donc likambo toloba oyo adultère oyo tolobi nike eza na ba cause nango na se Biblia eloba na biso en Ephésiens 5 30 à 31. L'homme quittera sa femme son père, sa mère. Il s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Ça dit quoi? Na ebande ndenge nzambe akela na domaine na libala bike mobala tika baboti ako s'attacher na mwasi na ye bango bali bakoma mutu moko. Mais lelo oto komi komona na likambo ezali adultère tango mutu déjà s'engage ki asi déjà moko na mobali na ye. Tango déjà zo kende libanda c'est-à-dire que ba konko koma ebele. Donc déjà comme 2 plusieurs. Mususu ko kepe plus loin et que kutuna mususu na 3 ou 4. C'est-à-dire que mutu tango déjà zo s'attacher na mutu na mutu ba komi mutu moko et ça la kaka tango batu bakutani nzoto. Dans les mariage ezala kaka juste ata ba pesio dot. Dot wana ata ba pesio libale bandara kaka tango mwasi mbali bakutani. C'est-à-dire na rapport sexuel. C'est-à-dire bokomi moko. Tokomi mutu moko tango bokutani boso se transmettre makile zo tutana bozo se transmettre ba esprit bozo se transmettre no to bokomi mutu moko ndenge Biblia elobi. Mais si ko biso tozolo ba awake mutu oyo azokene ko sala adultère ou azo même infidélité na ndaku na c'est-à-dire tanga bimi aki ko s'attacher na mutu musu c'est-à-dire que yena mutu wana pe bakomi déjà tanga so ko zonga na ndaku na ye abebisi déjà mobeko ndenge nzambe na biso alobela. Parce que libale ezali alliance oyo batu mibale bazo sala ezali accord oyo bayokani bango mibale. Du fait que ok libanda c'est-à-dire obebisi alliance liboso ok ko sala alliance na mutu mususu. Ok ko sala alliance mususu na ba liboso baby ok sala alliance na mutu mususu. Nde tozolo banike na nzela ya ekobo mutakoki kokotisa milimu ebele. Milimu wana kokota ebele wana ekoko mema pe makamakasi. Makamakasi te ko ya nde yango ndezo mema biso na ba divorce. Ndezo mona divorce ekoti na kati ya libala. Nde infidélité ekoti na kati ya libala. Siko nini oyo koko sala mutu pa mema na makambu wana eza ebele bandeko na kati na libala. Eza ebele la kati ya mariage bien aimé dans le Seigneur. Nzamba bi libala ezali tozala moko mibale bakutani bakomi mutu moko. Mais tant mutu asoke ko s'attacher na deuxième na troisième personne bakomi batemi misato. Osoke ko kotsa ba relation ebele trouble milinga na kati ndozo mona lelo makamaka sezo na kati ya mariage. Ebele bakolela. Kolelezo kokota na kati na libala. Ba problème comme kokota na kati na libala. Ba problème comme ko ya ebele na kati na libala. Donc ozomona ke nzambe nenga zana nenga kela libala alinga ke libala ezala sacré libala ezala bien mutu no sa sepa na libala.
mais Satan a fait azoya na makambu na azoya na problème na ozoya ke pona nini batu bazala malamu te dans les mariages. Mais batu mibale ba cause la kaka to lingana ki to yokana ki to fanda ki et cause la ka en 20 kaka te kaka mbara moko kaka boy du coup bomonika batongo ba yina non. Fait dans quelque chose moko fait se passer oye koko ko provoquer oye koko sala ke moko wana mususu asala nini abima. Mosusu peut-être abaye na libalango pour que kosala dictaire mosusu peut abike na bimi mbala mona kete na boyete mais akendaka ne azongaka azo tromper muninga azo sala mara mosusu ezo yasko ko ezo sala nini ezo suivre li conjugal de tote ko tanga awa ndeko na ngai tozo ke na ko tanga a to mona awa na tanga nanu ana Matthieu na Matthieu 19 1 à 10 ndenge ba disciple bazo tuna awa Matthieu 19. Ah, 19, 1 à 10. Matthieu 19, 1 à 10. 1 à 10. Oui. Ok. Lorsque Jésus eut achevé ses discours, il quitta la Galilée et alla dans les territoires de Judée, au-delà du Jourdain. Une grande foule le suivit. Et là, il guérit le malade. Et plutôt pendant l'imisa 1 Corinthiens 6, 16 à 20. Okay. Bon, l'imisi bien aimé, bande konangai, tozo tangana 1 Corinthiens 6, 16 à 20. 1 Corinthiens 6, 16 à 20. Ouais. 6, 16 à 20. Dans le Bible, loin de là, ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Oui. Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Oui. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui un seul esprit. Amen. Fuyez l'impudicité. Quelques autres péchés qu'un homme commette, ces péchés est hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Amen. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Amen. Car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Amen. Amen. Ok, kuna nde Biblia zo bana biso nike mutu a s'attacher na un prostitué na un addicteur ba comme na mutu moko. Or mutu oyo wa s'attacher na Jésus Christ ye pa comme na Yesu mutu moko. Siko ndeko na ngai tant o mutu azosala be fidélité azoke ko s'attacher na bato mosusu ko na mutu ana moko. Combien de esprit que tout est, combien de banzoto oyo s'attacher na bango, combien de corps oyo zanango. Pour balobi ko sangana na prostituée, ko sangana dictateur, déjà beaucoup mi mutu moko. Dans nzoto moko oyo zanango tongo zana mobile na mwasi na yo. Mais tant ko sangana suna mutu mususu ko mi suna nzoto mususu. Tant ko sangana suna mutu so ko na mutu mususu. Donc vie oyo ya ko la na André, moko na Jean, moko na Pierre, moko na Barthélemy, moko na Jonas, moko. Donc tu vois que au comme na ba moko na belé na vie et sala ni vie ko beba. Pona nini vie kaka oyo ya adultère. Vie oyo ya kindumba, vie oyo ya kolinga kopima libanda. Tala oyo ezolinga komemela mutu. Nzamba bi ako s'attacher na ngai to koma na mutu moko. Kuna pe baso banike o pa s'attacher na ndumba, na ndumba pe bakomi mutu moko. Mutu ake ko sala ekobo libanda na mutu bake kokutana bakomi pe mutu moko. Ça dit que ozoke kokangama na mutu ebite. Or tozo bosana ke nzela ya voie sexuelle yango nezali voie oyo ezo faciliter transmission à milimo mabe, transmission à ba démon, ba difficulté le lobana na nzambe tozala ngo na kati ba foyer na biso na kati na ba nzoto na biso à cause kaka ya ba voie sexuelle. Ezali moko o Satan azo combattre ba pebele ya quelque chose d'infidélité pa bi ke ya ko kanga yo na ba piège na ye pour à détruire vie na yo. Yango lo bien aimé dans le Seigneur, to fana na to réfléchir
parce que les autres ont même attend mingi te ko pesa ba cause oyo oyo po ba cause eze belé oyo même ma divorce oyo na kati ya infidélité zo na kati na mariage mingi na nzela oyo ya dictaire tango yo bimi libando ke sala makambu ndo moni e causer infidélité et sali plutôt e causer divorce so cause oyo sala ke ba divorce ane ya ezo tinda ke ko fidélité wana nde eza lelo ezo détruire ba foyer bato ezo détruire ba vie ya bato bien aimé dans le Seigneur donc tango lelo tozolo be likambu oyo mutu na mutu fa se rendre compte que Satan a zana lelo pona ko combattre ba mariage. Satan a zana lelo pona ko combattre ba vie à bato. Infidélité comme la première position. Infidélité c'est latinzoto. Donc à tout tina ba comportement na ba attitude moko malamu te po mutu asala infidélité. Po mutu abima libanda abiki na libanda akoyeba ndenge nini na kosakania na molimo na akoyeba ndenge ya ko détruire yo. Mutu azobima libanda tanga azozonga na ndaka so swimbe tunaye azokota ba problème. Lelo tozomona lelo ba soki na bina kene ko pesa moi exemple mke plutôt na moi connaissance tozomona tabiso na Europe awa ba makamba ba femme selo yeka ka pamba te tozoke komona lelo ke na ko bata moko ata à cause oya infidélité eux même ma divorce tozolo ba likambu ya mbongo lelo kaka mbongo kaka nde memene mutaza na fidèle na mobali na ye ti ekene komema bango na divorce lelo mabala combien lelo boni to boni infidélité tondi to boni ya ba divorce tondi na sena moyo likolo kaka misolo mbongo ezelo kamalamu mele ezelo ko pe memaka bato na nzela mabe eko servir na makama malamu eko tindo eko sunga yo na makama malamu eko servir pe na makama mabe mais likolo ya misolo bato boni o lelo bazolela infidélité tozomona bato baza ba femme sela pona ni te ngane na zawe boy na boy mbongo te na sala boy na mivanda na nganga moko pona sala makamu na nga boy na boy atiki mobile akomi divorcé eza na bato nyonso te kaka oyo lelo bazali ba divorcé d'office bakenda kaka mbama basala kaka adultère non ba divorce ezokota na bakati ba foyer ezebele toko empengle mo makambe ebele toko akolobela ngo mokoleko ya faute ya temps toza nango nazosongisa nano mama mami maloba eza penza bongo mama nanga ndenge outi na koloba en tout cas na sepe na passage wana oyo touti kotanga oyo bayebisi biso balobi moto oyo aza kosangana na mwasi ya ndumba bazokoma na ye mutu moko tango deja osokoma mutu moko na mwasi ya ndumba est-ce oyebi bademo combien o mwasi ya ndumba amemaka vraiment donc mwasi ya ndumba milimo oyo eza na kati na ye est-ce oyebi degré nango oyo ezali donc mwasi ya ndumba aza mutu moko tellement aza na ye yoka na okomba benge mwasi ya ndumba cela veut dire aza mwasi oyo aza na ye na balimiti te aza na barègle te donc aza mwasi moko oyo penza aza femme légère donc femme légère parce que mwasi oyo alobaka oui na mibali nyonso aza une femme légère mais une femme qui se respecte oyo ase valorisaka oyo apesaka nzoto na ye kilo amwasi oyo oui na ye ebima pamba te donc atalaka epa nani oyo akoki kobimisa oui pe oui na ye ekobimaka na mobalo amoni ke mobalo aza sérieux en tout cas tozokende na procédure ya libala pe bakofinir na libala mais akopesa jamais oui na ye parce que mwasi ndenge asalema de nature mwasi nyonso balandaka ye parce que mwasi aza lokola fleur donc place nyonso koleka toujours bakolanda yo mais soko za une femme oyo ke ozalaka na yo ba oui mobali nyonso oyo akolinga yo donc yo non ebimaka na kati ya munoko na yo te eza déjà danger soko bazotalisa biso balobi ke mutu oyo ake kosangana na mwasi ndumba donc azali akomi na mutu wana nzoto moko donc bango mibale bakomi mutu moko alors tant bakomi da mutu moko cela veut dire que ba malédiction nyonso oyo mwana mwasi wana azoporter bokomi ko partager na ye ozomona to kozongo pe na mobali po eza na mibali mosusu baba homme adultère donc oyo ke mwasi alekaka te donc mwasi nyonso ya komona
mona il faut ka découvrir ye mwasi nyonso o akoleka ya kitoko na nzela na ye il faut découvrir ye ata za femme mariée ya okota ka dossier soki be femme mariée na za ne femme moko légère aleki na ye nzela ozomona donc siko babi ke yo mutu oke kosangana na mutu wana yeba ke oke siko kokoma na mutu wana mutu moko donc bokokabola na ye ba démon bokokabola ne ba condamnation ya sana na niveau famille na ye donc ba loi nyonso ba tata ba lois établies nyonso donc ma nyonso tu ya mabe o mutu wana zo porter bokokabola na ye yango ozomona siko tango mutu abimi libanda ki asale loka ndengo wana na mwasi adultère et ça siko milimo nyonso o ya kuti libanda wana epa ya mwana mwasi wana amemi yango na kati na famille na ye na foyer na ye etanga meme na kati na foyer yango ne mutu ezoya ko mema siko ba malheur ebele yango ne so ko kotisa siko ba pasi ebele parce que tanga ye nango na kati na famille oromona ta famille ezaki na mwa ba problème na bango parce que bango pendenge bakutana ki wana tamso mobala zaki na mwa nini na ye mwa ba réclamation mususu ezaki ko réclamer ye na côté na ye mwa si pe tamso ba réclamation mais du fait que baza sous la bénédiction na nzambe ba lo ranyo se ko kweya mais tango ya franchir limite abimi akeli banda ake ko yamba eza lokola mutake ko mema ba esprit suso eza plus fort oye yesus ko kota na kati na foyer Bible ezolo ba nike ba démon ton ba bimaka ton ba zonga ka ba yaka plus fort la infiltrer ba ninga na ebe ba boya ko tanga poa voilà boya ko tanga poa to détruire foyer oyo nde yango bozo mona na tana biso oyo kaka bovandi muke kote kuna yindi bovandi muke kote kuna moto epele kote kuna donc moto ezopela actuellement na kati na ba foyer pourquoi parce que mobali azokene ko fungola porte to mwasi azokene ko fungola porte bato yazokene ko coucher na bango boyebi ba esprit o bazo memate donc muto yo zo bima na oyebi milimu o yaza na ngote etango yo bimi yo pona yo monika ezana oka moi plaisir moi sentiment moko boye kaka na kende na ko sepela yo zwa ngoko kende ko sepela mais ok ko sepela wana yo sepeli ya 5 minutes combien de minutes ça la wana donc moi plaisir wana yo ke ko sepela wana ekende ko fungolela yo ekuke ya ba problème eke ko fungolela yo liziba ya ba problème eke ko fungolela yo do makambu ya makasi ozomona ke ba couple ezozala lisusu stable te ba couple koti déséquilibre pona ni parce que ba esprit eye maintenant ko se siéger na kati na libala ok soki totangi na kati na maloba na nzambe na Proverbe 5 na Proverbe 5 15 à 23 ba ebisi biso boyi bois les eaux de ta citerne les eaux qui sortent de ton puits les sources doivent-elles se répandre au dehors donc batuni motuna est-ce que ba mai il faut esopa na libanda les ruisseaux doivent-ils couler sur le place publique est-ce que banine na fait sopana na balier public qu'il soit pour toi seul et non pour les étrangers avec toi que ta source soit bénie afin que ta joie et fait ta joie de la femme de ta jeunesse biche des amours gazelle plein de grâce sois à tout temps enivré de ses charmes sans cesse épris de son amour. Et pourquoi, mon fils, seras-tu épris d'une étrangère et embrasseras-tu le sein d'une inconnue? Donc, makambo ezo salema. Donc, osomona ke mutu nzamba zolo balobi mela mai ya liziba na yo. Liziba na yo eza mwasi oyo yo obala légalement. Liziba na yo eza mobali oyo yo obala légalement. Bozali na se ya bénédiction ya nzambe parce que libala na bino nde totangaki na passage sur balobaki ke le mariage soit honoré de tous. Donc libala na bino bomemaki yango na miso na famille, bomemaki yango na l'état, bomemaki yango na église. Donc eza honoré na miso ya batu nyonso tu. Siko nzamba zolo bana biso alobi ke to suivre li conjugal na biso te. Libala na biso to suivre angote. Nde azolo ba awazo pesa conseil alobi ke mela mai ya citerne na yo donc mela mai ya liziba na yo donc lelo oyo batu balingi lisusu ko se contacter te na mai oyo ya liziba na ye donc pona ye mai ya liziba ya muninga yango mutu eza kitoko mai ya liziba ya muninga yango mutu eza sukali mai ya liziba muninga yango mutu eza elengi or que soki otali en réalité mai nyonso eza bien mai ezala ya voisin eza bien pona voisin mai na yo eza pe bien pona yo
nzamba lobi mela mai ya liziba na yo. Mela mai ya liziba, no, cela veut dire que mela kaka mai ya mobali na yo, mela mai ya mwasi na yo. Ozo mona na kata couple, donc o sepela nde bino mibale. Okoki jamais kokene ko embrasser ne ba bisi biso be, okoki ko embrasser mabela mwasi mususu te. Okoki ko embrasser mutu mususu te. Mais lelo oyo tozo mona ke ba mibali balingi ko vanda kimia te. Alingi ko vanda te a sepela na mwasi o nzamba pesa yi. Mwasi pa zo mona ke na mobalo na zo tonda te, il faut kaka mobala libanda. O ke nzamba zo ebisa biso bongo te. Amen. Ozomona nzamba zobo ya makambo wana lobike toyeba na komela toujours mai o ezali ya liziba na biso. Tomela kaka mai ya liziba na biso to luka ba mai mususu te. Et puis balobike zalaka nyonso que ta source soit bénie. Donc mai na yo eza epambolama. Mai na yo oyo bala légalement. Moi si oyo bala légalement nzamba lobi epambwama. Donc libala na bino epambwama. Donc tant nzamba pamboli yango eza déjà béni. Donc esengeli bo consomaka toujours bino mibale. Oza na droit te ya ko franchir ba limite ya ko kende libanda. Parce que fidélité eza valeur moko principale, eza valeur o esengele zala na kati ya ba couple. O esengele zala na kati na libala, fidélité. Okoki jamais ko kende libanda. Okoki jamais ko luka ko tricher, ko luka ko kende ko goûter libanda parce que mai ya libanda eza mai ya insécurité. Amen. Ozomo nde balobaka na mboka na so banda ko loba bike mai ekufela mbwa kaka mopaya nde mutu amelaka. Ozomo parce que mai yozo ke komela libanda wana okomela mai ekufela mbwa tellement oyebi te po mai na yo oyebi yango. Oyebi état de santé nango, oyebi banda pe bobanda boyebi bitumbani obozalaka nango bozo combattre tamso blo mususu elongwa oyebi tellement mai na yo. Et lokolo oyebi mai na yo balobi melaka ka mai na yo parce que yango ndo oyebi yango malamu. Mais mai ya mupaya tangu yozo kene est-ce que yo oyebi soki eza déjà mai ekufela mbwa yo oyebi? Oyebi te. Peut-être mai wana déjà ese ekufela nango mbwa batu nyonso o baza kota bayebi da mai wana mai ya kobeba. Mais yo tellement lokoso eleki. Tellement olingo vanda calme te misu kaka pai. Donc yo sanya muninga nde ezala kaka elengi. Biloko a voisin nde ezala kaka kitoko me ya yo moko ozwaka tanya ko contempler ngo te. Pendant que nzamba zolo ba sepela na oyo zanango. Sepela na oyo zanango. Sala mwasi na yo azala ndengo zo mona mwasi ya voisin. Soko zo mona ke mwasi ya voisin kitoko sala pe mwasi na yo azala ndengwana. Soko zo mona ke mobali ya voisin za kitoko sala pe mobali na yo azala ndenge wana. Et non oluka okene ko goûter. Parce que tant yozo ko mela mai ya mupaya nzamba za ko telemela ngo parce que eza mai moko ndo moni na kati na enseignement na biso otolobi to kolobela pe ba conséquences ozomona ya bimela oyo mai nyoso mona kana nzela omeli omona mai oliko lexata mai moko te. Donc mai otango toloba toloba mwasi nyoso soko za mobile mwasi nyoso ozomona yo fo goûter kaka fo yeba ya za ndenge ni to mobile nyoso ko mona libanda il faut ka yo bimanaye o découvrir za ndenge ni yango balobi ke tokeba tokeba na mai ya mupaya nzamba alingi ke to sepela kaka na mai na biso liziba na biso to sepela nde na liziba na biso. Amen. Donc balobi ke soit à tout temps enivré de ses charmes. Baso conseiller mobali balobi mobali zalaka langwaka pardon langwaka nyonso beauté ba charme ya mwasi na yo. Mais lelo to mona mibali bazara susu na tawana te ya kotala mwasi na ye ya ndako. Au mona donc ye mwasi na ndako kutu tant vraiment ya ko contempler, tant vraiment ya ko admirer ye, tant vraiment ya ko mona kitoko na ye ezala raté. Mazana tant ya ko mona kitoko ya mwasi mususu. Azana tant ya ko mona mwasi ya kitoko ya mwasi o ya zali banda. Mais nzamba zo ebisa biso awa nini soko tangi awa nani babi soit à tout temps enivré de ses charmes. Donc langwaka nyonso. Donc lukaka vraiment tant ba utiliser enivré cela veut dire kwiti. Donc kwiti penza. Ufo zalaka nyonso na kwiti ya bolingo ya mwasi na yo. Zalaka nyonso na kwiti ya bolingo yo pe mwasi. Donc zalaka nyonso na kwiti ya bolingo ya mobali na yo. Donc bona mobali na oke na mokilo ndenge toza. Eza na mobali moko to akoka na mobali na ona kitoko. Donc monaka ke na mokilo toza eza na mwasi moko te wakoka na mwasi na ona kitoko. Donc montaka mwasi mo toujours na première position. Ata mwasi moko aleki liboso na zo taka ndenge ni na zo denda soki ba façon nini. Donc epa na yo monaka wana eloko te lobaka na
spécial donc na femme moko spécial na kati ya ndako na nga mona ke na femme moko ona ko égaler ata na mwasi moko te libanda parce que tant yo zui mwasi wana obali et cela veut dire que osala ki choix na yo parce que ta avant obala ozaki na temps na yo ezaki na basi ebele na mokili oyo monaki basi ndenge na ndenge ba défilaki mususu otanga na bango mususu ozaka na bango na quartier mususu na ville ba bisika nyoso yo leka omonaka basi ndenge na ndenge omonaka mwasi pe na kote na yo omonaka mibala ndenge na ndenge eza na ba jeune garçon mususu bazana na quartier na bino penzo otali omonaka bango eza pe nebele bayaka ba proposaka o libala balingaka babala yo mais oboyaki bango oboyaki konzima bango mais tango oye kokoma na temps moko onzimi epa ya mutu moko wana tango onzimi cela veut dire que omoni ke yende mutu asukisi mibali nyonso tango onzimi mwasana cela veut dire que omoni ke yenda mwasi asukisi basi nyonso cela veut dire que osali choix ya bien et tango osali choix ya bien ndeko nanga kotika satan aya kokosa yo te kotika satan aya kokosa yo te parce que but ya satan ezalaka ndenge wana akoya kokosa yo ya kolakiso comme si mwasi yo pona aza mabe ya kolakiso comme si mobali yo pona osala choix ya mabe non osala choix ya bien tango oso pona o epi tango pona ki obimisi mbongo na yo oke ko futa dot na yo okei na yepe na niveau ya église o présenter l'église ke yeyo mwasi yeyo nzema ngote matinga lisusu yeyo Osomona donc o présenter na biso bato biye oyo bolingo na ngai yeyo o nalotaki na ndoto donc o présenter na miso bato nyonso o vandi na yo pete yo na inde pa l'état ye oyo o nga na poni bolingo motema na ngai yeyo donc tango poni ndenge wana cela veut dire que tikala fidèle na mwasi wana tikala fidèle na mobali wana ata mikakatelo makamnyo so boko kutana nango yo tikala fidèle parce que recommandation nzambe pa na yo azoloba na yo alobi ke zalaka langwaka zalaka nyoso na kwiti ya bolingwa mwasi na yo donc zalaka na kwiti ya bolingwa mwasi na yo nyoso donc yo penzako epa na yo à tout moment zalaka nyoso tu ya kolangwa donc nzambe totanga la Bible nzamba boya to langwa alobi ne vous enivrez pas de vin c'est de la débauche nzamba boyi to langwa masanga mais pona bolingo ya mobali nanga to bolingo mwasi nanga aoti nanga na langwa ozomona ne loko etali bolingo nzamba sotinda biso to langwa alobi ke langwa bolingo mobali na yo langwa bolingo mwasi na yo donc tango tozo langwa na nyonso en tout cas eza pasi po mabe kota ozomona eza pasi po mobali okende epa voisin oko ikomela mai ya mupaya. Ok, nzamba zalokumu mama na nga mami ndenge na landi ndenge lobi awa na kolobake na kobakisake ato banike likambo olangwa mobali olinga ozala fidèle tina suka ndenge zoki mokano uta ne bandeli okoba nango eloko na kosenga ya nike ndeko tango lui kozala fidèle c'est-à-dire qu'il faut ko supporter tango yo zui engagement pour même on a fidélité té il faut qu'on supporte engagement aujourd'hui. Amen. Parce que tant que tu as les cambuki na mariage, tu as na ba cause et ça même maintenant fidélité, c'est-à-dire que muta bossa na ka engagement zwaka. À un certain moment muto zolba ke yeo yo bolingo bonabo me ko komelo bololo a komelo comme ko lakso ba face moko a komelo na ba caractère a komelo makamoko ndo monike muto akoko changer à vie muto akoko décider muto ko banike ye wana lisusu te makambe komibwe mais tango zoloba boye c'est que pendant banike muto faza na ni kolinga ozoloba oyo kangama na ye lingaye c'est-à-dire que mutu wana faut à supporter parce que mutu azaka ka mutu azana ba défaut akozana ba qualité est-ce que tango ba défaut ne ko ya yo ko loba kaka kizala wana kaka yoyo ata azopa kolo nyene longi oko réagir te ata azopa kolo azomeliso masuba yo ko loba te donc tango yo zo senga infidélité awawa ke mutu wana wumena oyo lingi na oyo pona na o vandi na ye donc lingaye kaka c'est-à-dire ko bossa na teke na kati na libala e yaka na makambo o satana ko lingaka libala e fanda te parce que satana wuta ne bandela mokila sepela kana mariage te ba bénédiction on nzamba bongo so na kati na libala po muta se réjouir nango diable yaka alingaka toujours te trikoyo nini pe o biso moko o ngana zo beta sete mingi mike biso moko batu toki ko causer po yo moko pe lobi o sepela na libala ngote ke yo moko nengo sana na yo moko na bomoto boy lolenge nino mitambusi lolenge nino mikambi anakati na libala ngo po ko mone sengo ngote o nzambe alingele lio na kati na libala
pour le lolo ko se retrouver libanda libala ngono lobi pour le lolo ko se retrouver musika ya ye oyo wana yo olobaka wana pour le lolo ko koma susu ye li susu te nini oyo pe ko sala parce que mutu tanga alingi mutu tanga bavena mutu na malamu na fidélité infidélité zo kota ndenge nini parce que problème tout tozolo ba ezali kambu ya infidélité na kati na libala ezo ya ndenge nini e ye ndenge nini uchi wapi po kaka infidélité kota po tanga bazaki ka malamu e yaki ndenge nini po mutu utane bande na mokili nzambe adana Eve bazaki malamu na papa bako comme fidèle na papa na bakona ndenge c'est que quelque part ba baby saka que ba baby si ba comme fidèle na nzambe na ba makambe baby ba baby si mobeko donc makambe alliance wana relation na bango na nzambe beba ki parce que quelque part ma be moko ekotaki donc na kati na libala infidélité eza toujours kaka tango mutu moko entre bino mibale tango atengami nde fidélité ye ozomona infidélité akoyaka kaka biweti ya avandika kota vanera ye ifa ya soki akoyaka soko bakambo moko ezawana nde ya ye to avanda kotala maya muninga kuna ya voisin eza kasi maya muninga wana avaya talango avatala maya muninga wana seke makambo eza deja na ndako soki ngana komi ko envier seke koto eloko moko ezate donc eza kaka le contraire faut ezala donc côté mo seza ko zala malamu tenu na kotala libanda mutu moto ko sa que tout ezalele bien la moi ko zala envoûté zala posséder donc c'est que quelque chose mo fait zana pe memayo kuna zomo faut ezalele loko moko donc yango tozolo banike tozana ba cause o ezo memela biso ba divorce tozana ba cause o ezo pousser muta c'est l'infidélité toko tanga moi mokie ko imera ko implenga au moment que bande ko nanga boko tikala mutu na vine ko to tobi ki to ko lobela ngo se mettre ko banda faute ya temps mais to tanga pe au passage maman nanga ya apocalypse donc tozolo be likambu ya oyo ezali ke ba cause oyo ko sala ke mutame mama na infidélité o ezala ke ko bebisa eze belé na vie eze belé yango so senga pena photo zo lango divorce zo kota na pona ni infidélité dans les mariages ndek emema voulu ou pas emema ka divorce tango mutu vuma makameza su malamu te moment ko zala te kimie ko zala te la kati na libala ndo moni to mona to lo banike to zana kati na ba cause zali na mariage zali ba âge zali avancé mariage zali na âge avancé ndenge mama mama azo banike zo ko envier zo tala libanda kasi soki mariage oyo o nozolo banike na mutu ye moko lo lenge ni no mitambu sina ndenge o mitaleleli obike tengane na zana na kuta na ngana mwana na ngai mwasi na ngai to mobali na ngai ya 25 ans ngai mama na zana ngana 60 ans mais o lingo lingate kasi fidélité ko kota o lingo lingate divorce ko yate ata mwana wana ke ko bala wana leta nde mama mami azoloba awa ata mwana na ndinga sana so selo nyonso mais à un certain moment ce qui âge na bino mibale ezali très avancé na mariage autres zo banike ba cause différence d'âge bécart o eza plus élevé o lingo lingate et ko bota makasi parce que likambo li conjugal tolo ba ke mutabi malibanda pa ko suye mbeto si biloka boy mwana wana zana na âge ya mukie tango nzoto zo senga biloka nzoto zo senga azana posa sala satisfait to satisfaire mettons makamezo ke malamu to sala ni akolinga ke libanda ake sala directeur akolinga mona oya muninga o mama mema zo banike okompo ke ko lula oya muninga o lula on tendenge ni pona makamba boy soki to longate eza makambe belé to lobi makambu ya mbongo to lobi awa makambu ya famille ezo participer eza ba cause ya makambe belé to zo ba awa ko absence ya kozanga nzambe na kati ya mariage na bino eko komemela bino pe ba divorce tolo ba likambo ya ba violence conjugale bitumba makofi mikolo nyonso yo kozala ka fidèle ovanda wana ka bakomi so saki mikolo nyonso kotuta kobeta yo kozala ka wana non okoma no kuno ke kovana no ke bakendaki ezala ta kuna so pa Jean wana mo aza kutu mieke oyo donc na kati na makambo oyo biloko eze ebele ezosala ke infidélité kota na kati na libala ezala malamu te yango wana nazosungisa na mama mami maloba mokie tokomi kokende na biso na suka
ngai kana totanga passage oyo na Apocalypse 12:12 baebisi biso boye. C'est pourquoi réjouissez-vous cieux et vous qui habitez dans les cieux. Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Donc, tozomona nzambe aza kotalisa biso na kati na maloba na ye alobi ke malheur à la terre. Donc, likolo sepela, mais malheur à la terre parce que moini akiti et pas inabiso awa na kanda ya makasi pe na kanda yango balobi ke azaka kana ngonga moko ya mukie. Alors kanda ngo soko tali penza bien aza vraiment na méchant moko akosakana te na ba couple. Donc sata pona ye komona couple soki evandi calme couple za stable et koma kana ngo cible na ye parce que ye posa na ye balobi ke diable ye tanga yaka ayaka pona ko détruire, égorger et dérober. Donc ye posa na ye ezake soki ya ye akuta libala eza ya kobeba mo ntango mobala azalaka soki azobima libanda sate pa na ye abetaka maboka lobaka na soso contrôle la couple oyo ntango mwasi azobima libanda azokosa mobala na ye sata pona azomona ke wi mission na nge ezosalema penza kitoko na kati na libala oyo yango sikoyo esengeli toyeba ke ndenge toza awa na kati na mokili oyo toza tellement na se ya puissance ya satana parce que puissance ya satana nde mutu eza kokonza na se na mabele oyo yango bozo mona eloko oyo ya infidélité eza na rage moko akosakana te donc eza vraiment ko beta d'une façon pas possible donc eza virus moko penza oke tango ekoti na kati na couple en tout cas eza koya ko panza ezo ya koya ko détruire couple ezo mema ba divorce et na sima ba divorce tozo bona bana ebele ba baby bana ebele ba komi ba mitu esala lisusu te à cause ya infidélité oyo ekotaki e ba mipepe wana ya ba infidélité mutaza kotinda yango eza nani eza satana. Eza satana yango moni mama na biso tanga meki kopesa bino ba point auto ko développer mbala sima parce que si je o eza tellement mozindo ke zo senga na biso vraiment tant ko kende nango na lombangu te. Donc il faut to ke nango penza malembe étape par étape. Amen. Donc les lots pesi penza ba mama tangi ka quelques causes et puis na ba cause oya tangi ezana nunyon sauté. Donc ba cause eza tellement ebele oyo epusaka mwasi atika mobali na ye akende ko goûter libanda oyo petindaka mobali atika mwasi na ye akende ko goûter libanda. Donc ba cause eza ebele. Siko na nsima ya ba cause wana tokolinga peto découvrir volonté ya nzambe na nsima ya ba cause wana. Est-ce que nzambe aza ko pesa biso aval que oui lokola mwasi azosala yo boye mobali oza na permission ya ko tricher to mwasi lokola mobali azosala yo boye oza na permission ya ko tricher donc ba point wana nyonso tokolobela ngo e na sima nango tokolobela pe ewe etali ba conséquence nini oyo yaka sima ya kosala infidélité tango moko abimi ake komela mai ya mupaya donc ake komeka mai ya libanda conséquence nini oyo eyaka toko parler pe yango tokolobela ngo vraiment à long et à large. Donc toko vande lango pena toko kota lango na kati na mozindo yango pona ka koloba nanu lelo na partie oya lelo na passage on nzamba pesi biso na Apocalypse 12:12 nzamba azotalisa biso alobi likolo sepela même abele malheur à la terre. Donc parce que Satan azobwaka mipepe ya impudicité partout azobwaka mipepe ya impudicité azobwaka na ba réseaux sociaux azobwaka ba mipepe ya impudicité azako sopango partout na banzela bisika nyonso siko ezo bato pe bazo représentango awa eza ba agent ya monde à ténèbres ba oyo batika nzoto na bango ke Satan salela bango ba o ba mitika ke Satan azwa bo kontinko na bango Satan za ko utiliser bango eza lokwa ba marketing na ye oyo azotia donc bango bazana bazo représenter ye donc milimo wana ezo tambola partout. Alors na temps oyo nous vivons temps moko eza tellement mabe puissance ya impudicité et ye na degré moko ya kosakana te et puis nenge eza wana eza nango ko épargner mutu te et seulement kaka mutu oyo azana nzambe ya solo yende mutu azolonga mupepe wana. Mais oyo nyonso asambelaka na aventure oyo nyonso azana nzambe na kati na yete mupepe wana eza ko emporter ozala mwasi ozala mobile ozala pasteur ozala diacre ozala évangéliste sœur onan soki bonzambe ya solo evanda te mupepe wana eza komema.
Mupepe wana eza ko emporter et boye ba source ya mupepe wana c'est le diable. Étant donné kayebi ke tana ye lokola eza mukuse tana ye lokola eza mukie il faut aza ko multiplier ba stratégie d'opération aza ko multiplier lo lenge na ye ya kosala de telle sorte que nzamba zo senga na biso a touti ko tanga na kati na Biblia nzamba lobi na biso mobali langwaka nyonso bolingo ya mwasi na yo zalaka na kwiti ya bolingo ya mwasi na yo mwasi pe zalaka na kwiti ya bolingo ya mobali na yo satan yetanga zoya tellement bozana nzambe ya solo te na kati azo ko zwelongi ya mobali azo présenter ye basi mususu azo lekisa Antoine alakisi Marie alekisi soki nani kuna do azo lekisela ye basi ya ndenge na ndenge donc mobali azo zwa même pas temps ya ko contempler beauté o avanda kana mona kati na ndako azo zwa même pas temps ya ko langwa bolingo mwasi na ye donc mobali mwasi pe azozwa ta ko langwa mobali na ye te donc azolangwa mobali na ye te ye po na ye kaka mobali alibanda nda ya kitoko mobali aki libanda nde muto amayele mobali alibanda ye muto aza propre mobali alibanda ye muto aza boy donc ba biloko wana nyonso c'est le diable qui est en train de fonctionner na se ba biloko nyonso zo mona zo mata likolo na c'est le diable la raison pour laquelle esengeli to kimba ina Yesu Masia esengeli to kima epai na Yesu Masia poto koka kolonga mupepe oyo parce que mupepe oyo ese bwaka mina mokili pa ozana place okimela ngote ezala na beglise satapa bwaki ozana na nzamba solo te omemami ozala libanda église ozana nzamba solo te omemami donc na ebiso mupepe oyo ezako prendre rage d'une façon pas possible yango bana na nzambe ba couple yo oyo yebi ke obala légalement obima na miso na nzambe obima na miso à l'état obima na miso à famille ezangonga oyo zonga epai na nzambe luka nzambe na bosolo luka nzambe so bande ko sambela na ndenge ba aventure tika ba aventure luka nzambe na solo parce que eza vie na yo eza vie na onde eza mis en danger tangu moko azobima wana eza insécurité pona yo to tangu yo zobima eza insécurité pona yo donc yango refuge ya solo eza epai na nzambe to zonga epai ya nzamba solo to tambola ndenge nzamba lingi pona mupepe oyo ezwa contrôle te ya mabota na biso pe ya ba vie na biso te donc nzambe penza akokana kosunga biso yango na nzana passage oyo toyebaka ke toza na se ya puissance ya satan za koopérer mais bao bakolonga mupepe oyo mama nanga kaka bao baa na nzambe amen nasalaka songe mukolo mususu vraiment na lali na loti donc donc satan ko abwaki mupepe moko donc na biso eza lokola milinga mulili donc kangi penza na senyonso soko na kata songe yango na monike ngana someka ko forcer na lukana bima na sala likolo ya nini wana donc c'est ce qui se passe actuellement eza mama sekite bande ko nga ndenge tozo solo la boy donc eza te ke to ekolekisela bino tango te eloko o to solo ba eza eloko moko eza très sérieux moko na biso apprendre conscience sa vie parce que c'est ta vie ce qui le loyo prendre conscience te o tie makambu na onyo surtout en ordre te eza na muto akwa ko bongisela yo te ce qui posa na yo eza ke molimo no ebika en tout cas ndeko nanga sala vraiment be fort ya ko sambela na ninga bosolo sambela na ninga bosolo yo pe mutu oyo omona makamba nzambe neti maseki eza moment oyo oyamba Yesu Masia na vie na yo lokola mokonzi pe mobikisi po libala na yo ezala épargné po vie na yo ezala épargné parce que Nathan oyo sata so présenter batu ba mai ya mupaya donc azo la kisango partout que mai wana kitoko mai ekufela mbwa ok ça mai ekufela mbwa mais yo tellement oza ignora basi bakangi yo bandana ya mwindu na misu basi bakangi yo bandana ya mwindu basi matoi na yo basi ba bloquer donc pona yo zokende kaka kiyendi ndenge sata zo memela yo ndenge sata zo diriger yo soki lelo diriger pas Antoinette yo n'est pas Antoinette soka diriger lelo pas mambweni ose pas mambweni non nzamba lobi langwa bolingo kitoko ya mwasi na yo langwa ngo bolingo mwasi no zala na kwiti zala vraiment na kwiti wana eko préserver famille na yo eko préserver libala na yo nazongi si malobe pa mama na ngai en tout cas mama na biso mami nzamba pambola wana amen na ocho basi na biso lisusu ke to langwa to koma kwiti ya mibali na biso to ya basi na biso bande ko na ngai na ko bakisa susu mukina ya biki objectif a diable ezali ete biso to sana infidélité
mobala za infidèle to mwasi na nzela nini ya débauche na nzela nini ya adultère tant tozo bani ke Satan asa bwaki makambu na na nzela abwaki déjà to o mama alobi ke ba mai kufela mbwa mpa ya zalaka ezali ke ba ja diable déjà baza na nzela c'est-à-dire que to bani ke tant to basko ke comme infidélité Satan asa kana posa ke tobi dans les mariages tobi libanda mariage tobi na kati ya mariage donc muto si babala ni mwasi ta mobali infidélité ezo sala makana ndenge nike mususu ko kozala toloba nike azana e bien baza mala mais mu pepe ya Satan le bwa kami na mukili tant que autre lobi nike mankia kozala na Yesu tango kozala na Yesu kati na ote okozala ke mpepa ne betio pa oyeko tshaba n'importe quoi na kati na ndaku okokuta na boye na molimo wana otoloba ni ya séduction e koti kati na yo mutu pa koza azalaki na ngote e koti kati no comme na vie na bilula lula nde po sala nike obima ozomona po sala nike obima OK sala ka libanda po kote fidélité na kati ya mariage na yo donc Satan azana ba instrument na yazo sela azana lolenge na yazo sela biso bana na tame singeli kake kozana kati na Yesu po toza l'épargner na mipepo Satan asa bwaki na nzela toza l'épargner na ba piège o kadia pemba le diable ateli biso po sana ezali ka to bebisa alliance na biso liboso to salaki na oyo partenaire na osalaki na ye alliance liboso to baki ke to sala kaka biso mi balo to oto yokana ke l'homme qui quittera s'attachera to sala 1 pour ça Satan ezali osala 1 te pour ça ezali osala 2 3 4 pour a détruire vie na yo du fait ko koma ba 2 3 4 wana ezana makambo ko landela lobby ezali kaka kwa ko détruire yo a détruire mariage wana yango na bien aimé dans le Seigneur on senga na biso bandeko na ngai lelo mingi to kulobeli ka soka kanano infidélité ngolo lenge ni mezalaka mais prochainement de to ya ko lobela pe ba cause ni netindaka mobala tricher ni netindaka mwasa tricher conséquence nini o ememela ka biso après ça parce que objectif à Satan ezali kaka ko bebisa a nuire yo amona ka vina ozana ko lela il est grand temps tango ngonde kona ngai ko mone loko nezo ko matakati na yo soko mo makama ezo ya mama na kati na libala esenga kaka dialogue esalinga kaka te kaka fobima esenga kaka niti sana makamso ko ya ofandi o se maîtriser ozala basala nzambo kutana bango sana bato osoba ko zongisa pour ça Satan ezali kaka OK ko mema mipepe ake ko kutana sopo na bato ya tebana ko kisim volonté Satan pour accomplir en OK wana ningi akati na alliance liboso salaki abebi sango pour okende libanda pour que o nuire vie na yo donc bien aimé dans le Seigneur nazo senga na biso bandeko na ngai tozala na nzambe yango babike mutu azana nzambe bakomi na eloko moko kozala na Yesu ezala assurance soko ozana nzambe nzamba ko protéger yo ata balobi ndenge nini yo kozwa te ata balobi komi un nzambe déjà okomi pe molongi ya yo ko vaincre kaka ata balobi ba ujana bazawa yo bakofuka te babike o azali boso na yo azani char na bango te aza kati na yo bango na o aza kati na yo relation ko leka te mama tata toko zana Yesu na ebisi yo bien aimé dans le Seigneur ba mi pepe koko ya ba ma ekufela mbwa o ba ujana o ba na lelo terme so mana mokili ba ko banga Yesu azakati mais tango zaka moto za polele okuta na ko komona bango te po misu na tellement ezaka concentré na oya yo ozana kwiti ya bolingo yo ozane na ndako ozana kutu ba ujana wana te ça la protection à Marie c'est Jésus Christ amen tango zana yenda assurance na yo est-ce que zo tambola ya za liboso c'est lui notre guide yem tazo tamsa bitambe na biso yem tazo orienter biso so biki na nzela na soko ngole ka boye bazawana nzamba ko bano leka na droite so ba biki nenga na sima boye akolo bano tena biso wana mais pas na Jésus que Saint-Esprit est en toi akoye bandenga guider yenda za notre boussole yango bien aimé dans le Seigneur ba danger ko ko yelo le memela na makambo to tukoloba oyo koza na Yesu za motuya tambola na Yesu so kazakati na onda ko épargner mobile ako épargner mwasi et puis mingi otolobaka neke il faut kosolola na kati ndeko ninga okututo oke kosala ba biloko to poto bike na kati ya mariage infidélité ba kozo to kolobela wana yango ne sala ka makamebele pona biloko aso mutasani ya bimana mwana na nzambe akazaka muto kozana na maîtrise mwana na nzambe aza muto réfléchissaka mwana nzefa tuna e utelingana no wapi pona nini maboye avana sa keba Satan azana pona nini akolinga pona nini ngai na sala mabe bazoluka ngai te
aoluka nde ye ayebi ke soki nga na se ya kolinga réagir na façon moko boye ye nde nde bazalaki koluka ezalaki te me akoleka na nzela na nga nga nasala acte moko mpo moninga na nga ase comporter na façon moko satan azwa ye yango wana toujours tosengaka discernement des esprits tosengaka toujours nzambe ayebisi te azobososoli ya mozindo oyebaka oyo nazomona ezali nini comme soki oyeba ndenge nini okepane me na kati nango fo ozala na kati na yesu bandeko na ngai nzambe azwa lokumu na moi tokomi na suka nasepeli nayebi ke kombola koma mpe bamama na biso bandeko na biso ata libanda frene bolanda ya biso malgré mikolo elekaki ebele mais boza toujours branché linga biso vraiment en tout cas sengo tobande kokanisa bino mingi ta makambo elekaki mais na bolingo ya tata asepe tomona na susu tolobela lisusu tozocontinue mateya na biso ane ya sika oyo tolingi ane oyo tobaki ete toexpérimente ngolu na nzambe toexpérimente gloire na ye na bavi na biso na bavi changement ezala ane oyo vraiment tolingi makambo echange na bakati bavi na biso na bacomportement na makambo ebele nzambe asala biso ngolu yango wana fo tokombola kombola bopeto yaya kombola bizaleli mabe bafidélité bizaleli mabe ezopesa lokumu te ekoya kosangisa olola donc ndenge eza wana kombola bopeto kombola mama kombola bopeto ye na porte ya ndako na yo mpo elongolo mabe elongo na yesu liloba na nzambe nde ezali bomoi liloba na nzambe nde ezali koinstruire liloba na nzambe nde ezali kooriente biso ezali kodresse biso zoso na nzela yango kaka liloba yaya biso toye na makambo so toyeka na liloba esika makambo ezalaki kaka liloba nde moto kosala nini ndenge oyoki ebongisi ezongisi yango nasepeli bandeko na ngai bolandi biso kobosana kopartage mateya te partage oyo moninga telefone eza kokanga yo tinda kaka lobi benga biso baye bamama na baye lisusu nakumisi nzambe na biso oyo abandaki na biso azokende na biso mpe na suka awa nde tozotika susu temps oyo na losambo tobonde na kombo na yesu Seigneur, tu élèves nous pour tes ambala, tu commissions les sous-sous, nos aspects pour la bolingo papa. Seigneur, tu dis que malamu isaka pona ba oya ibana na yo Seigneur. Yesu kati na bolembu na biso tokoboko na yo etanda makasa ba ibalemba Seigneur na kati na ba faiblesse esika mabwana ezokokate Seigneur tosenga ngota Yesu toza na nini biso tokobakisa mais osuki na molimo mosantu na bandeko na biso bazoyoka epargne kolo na ngai sunga Seigneur bana na yo sunga biso nkolo tunga biso toujours na bavrai alliance tosala todemere na mokolo sunga biso makamakasi kokoya kolo kaka yo nzambe na lola kolo zwa mokolo zwa kembo Seigneur ete liloba pokwa lelo Yesu na ngai tosengi ete ezala mbuma ekobota na terre eza fertile ebota mbuma malamu bawana ebota bafruit epe libota na ezala beni kolo lokumu ekozongaka epai na papa na ngai nakumisi yo Yesu napamboli yo Seigneur oyo disposaki biso mpe bana na yo opesi biso temps ya kopanza susango malamu na lipeple na yo topamboli yo mpo tozali nzambe nde tolama na yo Yesu na ngai tosengi biso kolo sunga biso tia connaissance rema sunga biso kolo ya komanula suma komi na nzambe mpona kopesa su na libota na mosunga kokambo Seigneur bongisa bana na yo Seigneur banzete bane kotenga bayo kapable ozala ya kozongisa yango topamboli yo sokolo totike bamabala nyonso oyo ekomaki dala na baproblème tokutana bato nyonso oyo bakomaki disa kozala mvute na mipepo satana azobwaka mpona kodétruire bavi ya bato Seigneur nasala loboko na yo bomba biso bana na yo bomba bana na nzambe makila na etapise makila na eprotégé Seigneur oza nzambe obongwani te totiki subutu ya lelo nasala loboko na nkolo osala nzambe na biso soki tokomona na sumi kono koya suna émission biso kombola tokosongisa kaka lokumu epai na papa na lola oza malamu kolo toelevo mosuni na nyonso tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen botika malamu nzamba pambola bino tolingi bino tokomona na bolingo na nzambe tokomona na sala na bino mama Sandra nzamba pambola bino
Mama Sera, nzamba pambola bino. Papa Beli, nzamba pambola yo. Amen. Mama Myriam Roussard, nzamba pambola bino. Nemiengeta, Ornelinina, nzamba pambola bino. Vraiment, bopambwama, bopambwama, bopambwama. Vraiment, nzamba sala bino molamu, bolamu ebele penza. Évangéliste Lokota, nzamba pambola o makasi papa na biso pour la présence na yo. Merci, que Dieu te bénisse. Pasteur Béni, nzamba pambola bino, nzamba pambola bino, Billy Matu, pambwama. Vraiment, nzamba sala bino bolamu penza ebele. Maman Bobette la victorieuse. Maman Bobette, que Dieu te bénisse. Nzamba pambola bino, Maman Rachel. Maman Rachel, pambwama. Amen. Nzamba sala bino bolamu ebele. Vraiment, te kutani à la prochaine.